Bonjour, bonjour, bonsoir. Salut na bandeko nyonso balandaka Eco RDC. Hein? Eco RDC nde makambo. Mon boss Jean Thibaut Thibaut bazui wapi yo nde makambo. Mon boss nde makambo. Merci na bandeko nyonso ba balandaka Eco RDC. Merci na ba fans tout ya Eco RDC. Donc moko lelo Eco RDC ya mon boss Jean Thibaut Thibaut tokiti bongo na commune ya Kitambo. Na commune ya Kitambo toye bongo kosala nini? Te commune ya Kitambo, hein? Toye na télé-réalité na ntongo ya lelo, tokiti mpenza na mabele oyo toye wapi? Epai ya Mosaka. Epai ya Mosaka na profite mbama kopesa bandeko tout balingaka Fanny Kataleya mpe balingaka Eco RDC mpe balingaka mon boss Jean Thibaut Thibaut ba merci mingi, ba meilleurs vœux na bango. Donc soki nalobi bongo, namoni mbala moko, donc sans commentaire, sans likambo. Mama Jackie Kilaba, mwasa mominda aleki mosaka na elenge nzela mini monene lokola porte ya boulevard, hein? Boulevard Lumumba mpenza. Mama Jackie Kilaba, pourquoi pas na tati Kobe, tati Kobe, Kobe ya batati. Donc mwa mobali azosala mpena masolo evanda, masolo ezala bien na kati ya RDC. Natali lisusu kote mopanzi, namoni mbala moko, hein? Patrick Ngeleka, hein? Maboko Bank, Patrick Ngeleka Maboko Bank wana mpenza petit frère propre mpenza ya Fani Kataleya, bazwi wapi, hein? Bo aboyi mpenza asali mokili na ye. Roda Molembi, Nzambe aza tata, hein? Towumela, tovandavanda. Mama Brigitte Nkongo, hein? Mama Brigitte, motema ya papa Willi Nkongo, Nanushi Ndoma, en tout cas bambote ebele. Toya bongo na commune ya Kitamboka nde nalobaki, télé réalité oyo. Donc eza nango lokola nde batélé réalité nyonso ezalaka te. Oyo tokende yango na stratégie mosusu, parce que lokola Mosaka vraiment aza moto ya stratégie, faut mpe tokende na stratégie mosusu. Donc lelo toza awa, toye kolobela bongo. Donc tokota ye déjà na kati, tosolola na ye Mosaka nde ezalaka kaka ngai na Merlin Niwa. Tobengi ye, abaki mwa bacross, nazokimakima bambangu, naosala baphysique ne. Tolobela no mpe makambo yango vraiment, tolobela mpenza, totia mpenza makambo nyonso likolo ya mesa nde balobaka makolo ya soso likolo ya loso. Totie mpenza makambo nyonso likolo ya mesa, tobeta no mwa sujet oyo, parce que tomoni mutu nyonso akomolobela o Wenge na gauche, o ngam nasala Wenge, o mutu acréa Wenge ntel, o mutu asala boye, mutu asala 4 Wenge 4 fois 4, mutu angageaki bato, mutu azwaki mutu e papa chéri atie ye président, ezalaki de la forêt. Donc mutu na mutu aloba na ndenge na ye. Yango mpe biso mpenza bana ya kati ya boss na biso, Jean Thibaut Tshibwabwa maboko pembe. Donc toye lelo tokosolola mpenza na ye Mosaka, toyeba mpenza aexpliquer biso na kati ya Wenge ezalaki nani, nani abandaki mpe nani asalaki bamakambo nyonso wana par rapport à kolobaloba. Donc na profite vraiment parce que bana poto bobengi nga trop, boyebisinga mpenza ke Fani Kataleya lobela makambo yango. Donc tozela mpenza, tomona mpenza ye Mosaka ye moko, totuna ye mpe baquestion, parce que nga vraiment naloba yango, baquestion eza ya nga, mais baréponse eza ya invité na nga. Donc tolobela yango mpenza wana mpenza. Bamerci mingi na tati Kobe, hein? Pourquoi pas na Sele Masamba Babijou, l'homme noir dans l'océan, Victoire Bajinama 12 étoiles na kati ya Paris. Donc wana mpenza place oyo mpenza avandisa mpenza 12 étoiles wana, salon moko ya kitoko. Donc bamakambo nyonso ya bien. Donc tosolola yango, tobeta yango vraiment wana mpe mbamo tomoni mpenza. En tout cas biso tosala nde réalité makambo wana mpenza. Arrivé ya Blanchard Mosaka, Blanchard Mosaka ye. Donc Wenge, toyeba mpenza nani amema nani mpe nani asala nani. Donc ke tolobaloba mingi, kolobaloba mingi wana. Donc papa barumeur nyonso ezobima, nga mpenza Fani Kataleya nasalaka kaka keno nabimisa yango nde réalité, toyeba. Donc oyo mpa kokosa, tokoyeba nani akosi, nani mpe alobi vérité. Donc ayayayayayaya, bazwi wapi? Asala sport na nga, singo eluka nga ya. Iyaya. Me mwa mbangu mwa ndenge eza pourtant nabola bale trop na vie, oyo abeta bale trop na vie na mesana physique yango mpe naliaka pilipili te. Bon joueur, joueur aliaka pilipili te. Donc ntango bisinga ozalaki awa, lobi bayaki 8, lobi na 8, chaque jour nasala ba 8 émission. Boye lokola babengi nga na poto, tanti na biso kutu ya poto. Jean Thibaut Tshibwabwa. Thibaut Tshibwabwa abengai nga déjà na butu. Ntango na butu namoni déjà tonton Tshibwabwa Thibaut achekaki nga nanga: "Blanche, pardon, ye nde oza plus demandé, plus demandé, l'artiste le plus demandé pour le moment après papa chéri na Ferre na Héritier, eza yo na poto nyonso tu babengaka yo." Yango nasala 10 émissions par jour. Ngabo ça va na kati ya sport na ye, mwa mbangu na kati nde na ye. Yango nakende na mwa bacalvin. Même na sport, même na sport. Calvin quoi. Donc même na sport. Moi Calvin quoi. Na moi papa chéri, moi Calvin. Moi tricot pas États-Unis, moi la statue de la liberté faut ezalaka. Na mwana bina damate. Nakosala ba chemise ba rouge te ya doublure on dirait bilamba ba misia tabule balata na 74 na Olympia nde petit nanga pire alataka wana. Ngai ya simba te. Ya biloko tabule trop. Bon to pe mata to boule boule natikala na tricot to nalongola biloko likolo. Ya mosaka eyebi kaka yo. Balanga soki moi nalongoli Calvin likolo, natikala na polo tosali. Problème te. Oyo omoni yo moko esalongola ata na kati tosala boulot. D'accord, merci. Oyo ye mosaka namoni omemi bebe, bebe ayo koyamba yo, bebe na yo. Mwana petite sœur na nga, mwana na nga po mwana na nga Sarnira la Blanche azali, mwana petite sœur na nga défunte atika biso cadette, mwana Rosemi ya alinga tungisaka nga mingi na temps nalela ye mpe fort. Natiki tosala biso boulot. D'accord, d'accord. Voilà, bino mo bomoni mpenza, en tout cas réalité toujours na hein Eco RDC. Wana pesi mba moko Venangindu monstre d'amour mokonza Montréal. Olga wa bébé maman na Ryan. Et pourquoi pas na ye moko Thierry Ngandu Ngandu ya ba Thierry. Donc tolo ba pina ba vérité ngo. Tozwaka ye moko ya mosaka po mosaka nda lobaka ba vérité ye nde muta pupolaka penza. Ya mosaka toza vraiment na yo. Eza nango mpe rien. Faut fulaka peni na bino. Ya tosala émission na ba flata bato. Voilà, maintenant tozana ya mosaka, tomeka mwa moke ya mosaka tosolola. Ya mosaka, moi question moko ezali oyo vraiment dérangeaka bafani mpe nyonso oyo balandaka yo, bafani na yo nyonso mpe bafani oyo balandaka Eco RDC. Ya Roger. Pardon, pardon, donc eza ya Roger, donc bo bino na bino, donc égalité. Donc ya mosaka, question na ngeza mingi mingi kotuna ti olobaka mingi wenge, donc yo olobaka si trop trop tellement olobaka trop trop trop. Donc sur papa chéri, tango yamba olobaka bongo ozelaka nini na suka? Oh, ka bulo nanga yango wana. Bulo nanga boka mapo moni nyawa suba, arabia sexe. Bulo nanga yango wana. Bulo nanga yango wana, nasali 20 ans na gagnera vie nanga kana koloba boye. Ba chroniqueur to mona ba journaliste to mona ba gagnera vie kana na loba na koloba ti. Ba mama Wivine Moleka gagnera vie na koloba na RTNC, ti akomi député, ba tantine Chantal Kanimbo a gagné vie na koloba ti akomi mokonzi ya CSAC, ba veza kai ba baso a gagné vie na koloba ti akomi député, na loba kaka musala nga koloba musala to koloba yango ka bulo nanga 20 ans, je le fais très bien. Et puis grand défenseur, c'est pas pour rien papa chéri c'est manga Sergio Ramos. Vous pouvez gagner ça réel trop. Naza défenseur, il y a Binadama, il bosse non parce qu'il y a l'équipe Wenge BCBG na kilo. Il pèse beaucoup. Notre artiste, notre sujet, il pèse trop lourd par rapport à notre orchestre. Parce qu'il y a la personne morale, il y a groupe Nepso. Donc on va nous retoucher, il faut la sauvegarder, na battre la banzemou na ye, na battre la image na ye na monde. Il y a un fond dans le bébé, fond dans le bébé, grâce, grâce Penza Masala, je suis l'unique porte-parole parolier. Donc, moi, ça n'a guerre, moi, pourquoi malobane le souka, pas un continue. Mais boulot n'a pas le simara, tout n'a lobaka, boulot n'a yango yo. Oh, on s'est pélaté. Et puis, n'a qu'à moi, tous les autres décisions, n'a l'ingration, pas plutôt soin dans l'abso. Pas bien, on s'est pélaté. Veux dire, toi, soin dans l'abso. Oh. Ah, toi, soin dans l'abso, pense à finga, t'es la belle. Anga faut pas finga, nga kaka baloba, soit finga, t'es la belle. Parce que, toi, soin dans l'abso, comme tu n'as qu'à moi, quoi. Président a fait tout mais nani bato batumbola biso soki ono répondre bango kaka soki babengi basoda oso tobunda no bengi bakotelo c'est comme ça sur ma capacité au moins tu dis ah oui que vieux alobaka fort vieux na donc danger mais te comme na mosaka mona te ko basoda au moins tu job film ozo finga papa c'est sur côté ka te nga na mosaka mosaka te na vie nanga na mosaka mene mina nga na mosaka mosaka te kisinjora pese mbote faza nga na tina kokufa na kosusa mosaka te mosaka touchera place mabe mais nga za parole pas mieux bosuka pas nga na ko continuer. Nous sommes comment alors moi a vilain maman nga na vilain. Wana elobi bango. Ah, tala ba photo na Facebook, tala ba photo na Facebook. Au moins na yo ko photo na Facebook ba kumisa te. Ah. Tcha tala ba photo na nga. Na mission na tina moi deux photos ba tala kaka. Bon comme ça ba ba finga so ba tchape ba photo. Anga bla o ko ni o nyoko ba na funo ko garder bo moni blama la lata kizati oza na monte moi passe. Blama na ko na ko forcer te. Ko nyoko ba tina garder o ngam luka nga ezati. Donc la tala ko za wana. Donc bref kol malo belegaka tellement trop au moins la guerre bato bakokanga guerre te. Bakoma luka âge. Ote aza yaya oh mais yoki maternité 3 fois ngana ke 2 fois ngana na maternité yo nde yaya te. Ouais, ote au Omoni ye boye boye te na guerre boye okoka ngai te. To ngai moto alobala ngai nazoleko na koloba. Eh, oleka ngai ndeni 20 ans. Jusque là na ozwa adversaire te. Mpo na nazwa adversaire te parce que naza danger te, mais parce que na signa contrat na Nzambe na nga, na leader na nga mpe. Na signa contrat na papa chéri, na signa contrat na Nzambe. Nasa papa chéri na Nzambe boye. Eya secret na nga. Imiter ce qui est bien, Jésus alobaki. Soki bomoni malamu boko imiter yango. Nasa papa chéri na Nzambe boye. Nga nakotumula motu te. Ovandi noka bola fingi yo. Nakosala yango te. Mais soki moto atumboli ngai to moto afingi ngai, fo na guerre tosala ngai na gagner. Nzambe akotela ngai. Yango moni na bunda na bakisi nzora, badisha tipo tipo, ba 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 Caligula ti de la haine de la pente. Bakongo mpe bakoti mpe guerre yango bazokoka nga kaka te. Sikoyo yo na Kisi Nzora bozala na problème nini? Yo na Kisi Nzora? Te, petit na ngai, petite sœur na ngai Kisi Nzora aza mwana ngai naboti na mosala. Donc ngai nalakisi ye boulot. Yango moni so bozongisi ba émission ya kala, boluki film moko mosala émission caractère chrétienne na Kin 24, akotiela mpe émission Kisi Nzora azobenga nga coach. Oyo bino boyebi ke coach babengaka moto coach oyo avandaka libanda azo ko entraîner moto. Soki nga avantage nangi coach lokola ba Messi, coach lokola ba Cristiano, nakobi sono pesa ballon na koto, bwakela nga. Donc moi nazobeta pe susu mais nazo ko coacher su bato. Nga so na coach ya bongo. Moto abengaka nga coach pour pour na ko former ye. Nga na forma Blaise Elema, na forma Kisinjora, na forma petit na nga Papi Flick. Même petit akomi makelele pa de la haine. De la haine de la pente. Hein? Bana patron ya maison Piaka. Maison Boulet, petit papi le prince. Ba témoin tala. Banda azalaki na maison mais na maison Piaka. Aye pa Bill Clinton, ake pa Lacoste, po mabala ki boula pena ki porte parole. Aye biso tona ki boula te quoi. Biso lokola ba messie équipe moko kaka. Ba mabala ki boula ki porte parole po simbaka te. Omona ye soki azobangi Nzambe te, yuta aloba na TV ke ngai naleki baparole, baparole atanga na TV naleki bango, moi ebangisanga po toka 3 ya binga aleka 3 wana azomona opona non pesa chaque fois eka émission mosaka na koloba nini, mosaka na koloba nini, opesa baproverbe esalise mpe alesa mwasi nde na ndako, papi le prince esalise mpe bon. Oza su mpe kaka na problème na papi le prince mpe lisusu? Naza na problème na 7 bato ya maison Piaka, ba 7 bamutisanga nga mona ogane bango. Pourquoi na ogane bango? Parce que oza na ba revolver ekotaka 3 masasi, 4 masasi, nga aza na ba obi bayana ba missile yango moni so na beti bakokufa trop, bakogane nga moko te, bakomokosakosa makambo, bazolinga balatisa vérité, balatisa vérité beki vérité aboya te tiabi te. Mosaka nzambe bamamba solo mpo mosaka alobaka na bepreuve, bino bozoloba sans épreuve. Boprouve moso ke eza boye boye, nga azoprouve bato. Comme ça bato yango baza seti oyo ozobunda na bango bitumba, est ce que okotanga so bakombo na Papi Tolikolo Ekemba oyo bino bino obengaka Sankara wana, oyo bino obengaka Sankara, Papi Tolikolo Ekemba, petit Papi Piaka, Papi Piaka po prince kuna balaka nete Papi bobengaka Papi le prince, petit ya comédie sobe wana, petit ya comédie sobe wana, tablamba tabulei na 74 na Olympia bo bachemise badoublire. Oyebi te. Omoni so omoni na veste, tala bino sina entraîner bayaka na ibenge soki pi Roger, faux pi Roger, po ve pi Roger aza pi Roger ibula bacollection, faux pi Roger. Omona ADT, administrateur technique oyo azanga bureau yaki mpui wana, me basinga mpe akisi ebanga omwa mpe naobunda na ye, omwa naobunda mpe na mi José fi moko bwaka na poto, bula moko bwaka na mikili. Na bato ya poto mpe bakoti makambo. Mais soki mona mosaka bino mo bokoka te, fo intervention et puis bakoka te, naolia bango, naolia bango, saka na bango zako mone nasaka bango na émission avec des preuves. D'accord, merci ya mosaka. Naoki place moko olobi osali 20 ans na kati ya carrière na oyo osalaka. 20 ans wana egali kaka epai ya papa JB ou bien moins ya 20 ans wana eza mpe egali ya kote mosusu? Biso naka bula te na bulo oyo, babula bayebani te. Biso toza lokola bamessi na équipe banda banda Barcelone ti lelo Barcelone quoi, na fier nalobela naye na TV, mais pesaka bato respect na bango. Mais sauf que lelo nasimbi filme na église neti Jésus ayaki Nzambe, masimbaki fimbo, babetaki bato, batekaki mpa batekaka ti mikolo wana fimbo orchestre ya yangoma de la pente de la haine kuna bina baketivaka haine mpo vie na bango moko alobango, bango bina baketivaka haine, vie na bango alobango, babenge de la pente de la haine ya yangoma. Mwana ngaba ya yangoma wumela. Ouais, on osakana na bango mpo bango batushaki mpa batushaka te, batushaki l'homme qui a mis l'eau dans coco, batushe mama ya biso. Okese ndenge nini boza bacomplexe boye? Tofinga musique, finga musique na biso, finga banzembo na biso, finga orchestre na biso, bokomotushe ti leader, leader na bino. Voilà, ya Mosaka, je profite. Maman bana biso, ba maman bana bana musala nini? Qu'est-ce qu'ils ont à voir avec la musique? Bonjour Mafinga. Baza baza biloko moko te na musique. Bana na biso baza na nini? Ba vie privée ba président na biso esali nini? Mais bango loko bakoti yango, bakanisaki de la haine, de la pente. Ya yango mala bango ya maison piaka. Bakanisaki ye aza na vie privée te, tokende bokosepela. Ah, Tabu Fatu motema ya Cyril, Tabu Fatu motema ya Cyril, mpona nini te na ye moko Roda Molembi, Nzambe aza tata, tokende kaka toujours na masolongo nde tokende. Mosaka, totuna mpe ntango makambo yango mpo nde eza boye. Nga vraiment nayaka ntango nayoki moto place moko, moto eza, nayaka mpona kozwa oyo ezalaka précision ya bien, oyo ezalaka réponse moko net et clair, oyo éclairci bandeko nyonso baza na libanda mboka to mpe na mboka na biso mpona kolanda biso par rapport ya oyo ezolobama nungunungu nyonso. Donc nungunungu oyo ebimi entre Wenge 4 x 4 ntango ebandaka, parce que balobi ntango ebandaka bamurmure na nyonso ezolobama wana. Siko Eko RDC, Jean Tubo Tshibwabwa alobi tomeka mpe kotuna Mosaka oyo explique biso apport ya Papa Chéri JB Mpiana moto pamba na kati ya Wenge 4 x 4 ezalaka nini, parce que balobi BCBG, donc yango wana BCBG 4 x 4 tout terrain. Donc tout terrain na déjà elingi koloba mpona bato nyonso, tout terrain, donc na nyonso. Mais lelo oyo ezolobama ntina baémission, ezolobama partout ke président na biso Ngiama, ye moto abandaki korecruter, ye moto abandaki kopesa bato baposte. Sikoyo yo moko lokwa Mosaka oza wana, explique biso apport ya Papa Chéri na kati ya Wenge tout terrain. Apport eza énorme. Ye moto asala ke Wenge wana bayeba yango. Ye moto abimisa Wenge wana na ghetto. Ana répété na nzela moke te, casier ya bière, drum ya kombo. Ye moto abimisa yango na ghetto. Calme, yo oyebi, abimisa yango na ghetto, akomisi yango boyeba yango lelo Wenge. Ye nde Papa Chéri, ce n'est pas pour rien. Omona ye na de la haine, omonaki ayaki na port moke par rapport à Papa Chéri. Mpe vandeke alongoli okese na ghetto na nzela moke ya Ndibaboma, abimisi yango boyeba yango nde boyebi yango lelo. Asala effort, c'est wana baviva bazaiko baza na ngombi po acompliquer bato. Akenda likampa, atika de la haine, de la pente ya ngoma na siège na Bandal. Soki toye falonga apusa divan, torépété yaka bon. Ye akendaka déjà ma campagne koaffronter bakonzi ya deuxième république mpo mouvement ezwa goût ti bamasa bazwa goût. To bamasa bazwa bataxi, bafinala bataxi, to bamasa bafinala bataxi. Ye asignaki déjà BMW, asignaki déjà BMW série 3 ya vie ya Dieu Salemba. Papa Chéri asombaka yango déjà. Yango monaki etindaka peke de la haine akende kutana na famille ya mwasi na ye wana baki bachéri. Asala effort, azwi BMW mpe ya vie Sacramento, aboma yango boîte mpo kaka concurrence, mpo ya banda makambo ya timambi wana mwa kala. Azomona ye Papa Chéri asombaka, me akenda kozwa ozobule. Donc Papa Chéri asala effort. Épreuve aneke omonaka ye azorecruter Papa Chéri. Ta orecruter Papa Chéri na voix nini? Yaki na voix nini orecruter? Parce que ye nde moto azalaki kolo nango. Kolo nango lile masela nani fonde Wenge musique bayemba fonde ya orchestre ekomi nde Didi Masela na suka na utu akomeneka mpa na biso ti pake mikili chez biso kaka comprendre ba bakomi basala album ya liboso, osengi ya porte, basala album ya liboso Mololo. Papa Chéri atia trois chansons: Mololo Igima, ati nzembo wana, ati La fille du roi ya Papa Chéri, ati Kolo Budget, ati su Kolo Budget, ati trois chansons. De la haine, de la pente ya yango matika nzembo ya lempela nikide. Sikoyo mutu orchestre na yo ondima premier album yo tya trois, yo moko tya nzembo, ngai tya trois chansons. Ezala nango mpe ma eloko na opesi opportunité na bato. Nani asala yango? Orchestre na ye andimi premier album atya trois chansons, ye atya chanson moko, moto aye atya trois chansons neti nani? Tangelanga orchestre yango banda na Zaiko ti na ba Grand Calais. Bon, na bakisilo matabisi ya kosalaka wenge wana bake première fois na vie bafilme bango, basala clip mbala liboso na vie na bango. Kolo orchestre oyo asalaki orchestre koma kondima boke bafilme bino bosala clip ya liboso ya vie, basali ya clip ya mololo ya yo ya Niki de basali te. Mwa mpe yebisanga susu po premier clip na bango mololo Niki de ti lelo. Pour t'informer, pour ozala riche sur une information, eza na clip te, ebeta clip yango elekaka ata na radio, ata na télévision Kintwadi eza te. Le clip ya mololo esala bango oyo ebimisa bango nzembo ya Papa Chéri. Sikoyo na étape ya président, na étape oyo ya président mpe lisolo liboso oki asala ba fan club ya kilo ya poids, oka ba fan club na mpe bakombo ekokana te. Oka oyo yayemba nzaka mankoi, yoka ya président na biso Papa Chéri, premier fan club ya papa ya BCBG 4 fois de tout terrain, moto asala komona binada ma MCT mokolo trading bane wana azobulele baanglais na bafrançais, fo 500 MCT pa biyo na biso ezalaka wana pa bakutaki bachicho lembe bave oso sango ya na maître Magouche. Papa Chéri moto ya liboso azwa maître ya wenge ameme poto, maître Magouche, Papa Chéri azomona. Donc asala baport tala tala na wenge wana yango moni mpona kolakisa yo. Mpona olingi olakisa biso su nini? Tomona ere oyo oza moto ya basurprise. Ezali mpona kolakisa soki apport na ye te na kilo na ye, bagrand mpe to bana obangaka ye, bana respecte kaka ye ezobule. Mais lelo mokili ekoma oloba nango oyo ifale elingi eloba ezala na biso boro. Omoni plan, omoni boro une année, une année mpona beteli ya boro ya tonto scol trop bato babi ekomi na bakisi so matabisi éclairage ezomonana. Une année, une année ya liwa ya Lwambo, babengisi une année ya liwa ya Lwambo. Omoni foto ya papa Lwambo, babengisi ve Lutumba Ndomanueno représente ya OK Jazz awa. Okomona après ve Lutumba Ndomanueno nioka longo mpo babengisaki OK Jazz, Zaiko, Wenge Musique ya 4 x 4 tout terrain, BCBG, nioka longo ya suka na yaya olobela bango te mo. Yo moko oloba parce que ba non non non, obanga te, non obanga pourquoi? Eza juste baquestion, eza yanga baréponse ya yo. Ya suka nani? Papa Chéri Binadama moto pamba. Siko mwana académie oyo lisusu mpo ya tonto sikolo oyo nalakisa bopesaki nga raison. Mwana académie oyo lisusu dessiner de la haine de la pente oyo tometi ye yango ma omela akotya ye te, ayebi kodessine te, couleur esilaki na mwana académie oyo bazwa na problème mpo na sanokaka ke mukulu. Omoni ebembe ya Lwambo, bati papa Lutumba représente OK Jazz, bati veni okalonga représente Zaiko, Wenge BCBG 4 fois tout terrain, moto représente waka Binadama, bati bamise mosusu te oyo tozoteya bino te. Moi je parle avec deux épreuves, mais soki soko ozwi micro no ke mpo bapeti wana ya maison piaka bando betema masolo dans le vide. Différence ya biso na bango yango wana. Ngai bando bepreuve, bango bazobeta masolo dans le vide. Omoni différence ya biso na bango, omoni bepreuve ya mibale ya liboso. Tala na bino ya tonto scol, tala na bino ya tonto scol awa, ya tonto scol ya kala ezwama Zaiko contre Wenge Muzika BCBG 4 fois tout terrain 94. Papa Chéri abima meilleure vedette, babeta Unigram, abetisaki yango, batindi nyoka longo représente Clan Langalanga kote oyo Papa Chéri kaka bo mwana académie oyo elenga de la pente bobaka mpe mwa bogare bokodesi nango te. Nazoba so babiloko tomonaka Papa Chéri tana osala mouvement ngo babi Wenge bayebaka yango ntango ebimaka na Victoria, ebetela lokwa Victoria voi mene ebimaka bato mokili elobaka kaka de la pente tayembango de la haine ya yango ma. Kasi moto akati makambo yango mpo Wenge balobaki patron chant eyaki Papa Chéri mpo nasala trois voix, baténor ayaki nango na ténoriste te. Tous les ténors oyoka banzembo tu bayemba wana, moto ana oyemba yango Papa Chéri. Mpo manda chante bayi nango nsima. Deuxième oyo ya se wana yango emeneya Alain Mpela aleki na émission ya Tonton Chitenge, botala yango na kati ya Facebook. Alobi batuni ah, ndenge nini osalaki fort de la, de la haine de la pente ayekola voix emeneya bi te moto ayembaka voix emeneya mpe papa chéri kaka nga te. Alain Makaba, prince Alain Makaba alati complet veste ya bleu de nuit, Tonton Chitenge alati veste ya pembe. Eleki na télévision te, RTGA ezali na internet na mpe l'émission nga aloba na bepreuve kaka. Sikoyo ntango tozokende, merci beaucoup nanu na mosaka parce que oza na bapreuve. Mbakisi ya biso, biso toza na biso na besoin ya bapreuve. Ndenge oyebi Ferre chair de poule oyo bakumisaka mwana na bango, mwana na bango maison mère, moto ebimisa ye awuta na maison mère, awuta na maison mère. Ferre chair de poule d'après mon na papa chéri na de la pente de la haine ya yangoma. Ah, wumela, okanisi nani abimisa ye d'après no yo yokaka? Bon, oyo ngai nayebi na bandeko nyonso baolanda yango, ngai nayebi ke abanda na Wenge 4x4, BCBG 4x4, Wenge tout terrain, azala déjà na kati. Et puis ntango bapanzani nde ya ye kokende. Oyo ngai nayebi yango. Soki oyebi, soki oyebi neti bana BCBG tout kayalaka ne mpa na bango te, abimela ne mpa na bango te. Epreuve andenge na oke mosika te, soki okenda okepa ya Papicho likolo ekemba Sankara, okepa petio na oyo asala pa esobe wana baoza piroger, faux piroger, balobi te bazwa avec bepreuve te ka monoko. Nga naloba kaka na bepreuve. Donc yo téléphone no nde ezosala mosala na ya nasala émission na palais, nasala émission na palais. Rappele nga ta mwa na 5 minutes, mosaka. Merci, ozobule po kaka bo nasala ba 10 émission na biso, na biso blague te. Natili sikoyo oyo, natili sikoyo ya Ferre. Tya na volume, tya eyokana, ezoyokana. Ferre moto ayemba, moto ayemba Ferre. Natya image yango kuna, bamona les oyo. Yoka, le premier fils né quoi, première fois bayeba kombo na ye Ferre. Nana présente na mbula nini? Na 1900, 1996. JB mpe na présente Ferre. 2017 mwa ntango soki komona eza te mpo ya 2017 yango ya 2017, toka mpe ya 2017. Yoka, 2017, Jésus de nuance. Donc na Ferre baya te ke yango eza mafamille oyo nango mosaka akosaki papa yango. Ferre azoyemba 1996. Ah, Ferre aoyemba mo babiloko esalaka bien. Omoni, na 2017, 21 ans après, aye présente lisusu. Sikoyo différence eza ya présentation nini? Moko alobi oyo bozomona awa, kombo na ye Ferre Gola. Après 21 ans, Ferre ayebani makasi, asali bapreuve ebele, peut-être abimi bameilleur chanteur trop, ayebi bameilleur chanteur trop, belle voix ya pays oyo. Papa Semi azoloba ngo, leader na bango awenge abi belle voix, voix ndenge wana, le padre. Après 21 ans après, mwana basusu teke oyo bozomona mbalo alobi nazoprésente bino kaka mbalo abi merci mpona Ferre aye na invitation na nga. Mais babimaka ke de la pente moto asala ye de la haine, autrement dit ya yangoma oyo tomona moto aprésente ye papa chéri binadama, leader ya bawenge, abimisi bango nyonso tu ndenge baza. Ye nde obimisa baleader na bango, abimisi de la pente, abimisi bablaise bula, abimisi badolphe, baemelia, bamanda na biso ya mosako. Ye moto asali bango nyonso tu nde bomonaka bango wana. Ndenge moko mpe lelo azokontinue toujours kobimisa bana na biso bepreuve na biso ke atya trois chansons de la haine, atya nzembo moko, baclip ya liboso ya bango, makambo. Donc papa chéri apporta trop, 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 trop na mouvement wana. Epreuve aneke ale makaba Didier Masela alobi na poto abi tondoko ye tosala mouvement na biso, toyembaka na timbre kaka ya timbre na biso yaki papa chéri, timbre ya Wenge eza papa chéri. Ndeko nanga pasi kosangila awo tosala mpe mission na ye abi or soki papa chéri aza te, concert ebeta te. Concert ya ioa azonga poto, babeta concert moko, babenga na bango moi babeta te, bazele te awuti poto ayebeta. Soki aza te, moi babola eza te, banzembo tu apema te. Moto asalaka première voix, mais asala ténor ya Wenge ti esila, ti alongwa ti bakabwana wana. Épreuve andeke mpe so olandi Maison Piaka, autrement dit Maison Mère. Mais pourquoi baguerre yango ezozalaka entre donc Wenge BCBG, Wenge Maison Mère? Pourquoi donc bino? Parce que jalousie, jalousie eza na Maison Piaka. Bazokesa cultiver la haine bango te, parce que bamitema mabe, bako basipota kozwa ya bato te. Ndenge bamoni Ferre akangama na Papa Chéri, Héritier akangama na Papa Chéri, problème ekomi wana. Ndenge Papa Chéri andimaki Ferre meilleur chanteur de l'Afrique centrale, ye mamba chéri te. Esalemaki na Cameroun. Ye il fait que interpréter oyo ayokaki, aseki critique interprétation eyaka fiable mpenza, eyaka fiable. Asali critique interprétation na fidélité nyonso ke meilleur chanteur te. Moi chanteur, bazondimaki meilleur chanteur Afrique centrale Ferre. Mabe ezalaki nazoyayaya na ndenge andimi ke nous vivons l'époque d'Héritier Watanabe, moto na tembe kolobi ye atali nini. Ataki Héritier 6 mois pamba, amemi orchestre na Paris, na France. 6 mois pamba, akende orchestre na États-Unis, abeta abeta te. Tali biso te, basi miso tosomba, tolataka te, miso tokoboma na ndako. Mais l'essentiel tosombaki loko asi akendaki, azoki visa, fo kondima ye na 6 mois na nasali yango. Yango mpe nous vivons l'époque de moto na tembe Héritier Watanabe. Maison Piaka babeli banerfs, Maison Piaka babeli banerfs te, me banelo te, babeli banerfs. Oyo tobimisa album, mais bino bopepi fleuve mabokaka mbisi moko, bomisa album kaka nzembo moko bibembe te, esa succès sikoyo akwa bon. Voilà, ya Mosaka, totuna mwa moke. Omoni moto ana luesela Zamba Playa mpo barepetaka, moto aluesaka, moto azwaki champ, asomba yango te, mais aluzulu yango mpo epa aluesaka, aluka mpe gen na ye komine beni ya mambo patron Shockstar. Moto asinya papa papier, papa ya papier ya pa beni ya mabo. Moi binadama, je reconnais, hein, ta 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 auprès de monsieur ta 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 mpo na problème ta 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 pa beni ya mabo. Moto asinya papier mpo barepete, répéta na la Zamba mpo ngeti ondo répété kuna, kombo na ye Binadama. Ti lelo signature ya pa beni ya mabo ya biso loso babuyibi te, mwinda mona la Zamba bakokangisa Papa Chéri. Bon, nde nini yo oyebaka eti sikoyo signature eza? Peut-être mpe bachange mpe contrat. Bino ndenge tata na bino asomba lupango nyonso, akufi, komona buka lupango elongo, ata yala bino tala mbongo etikala koma papa na bino. Kosomba na kosala contrat, c'est différent. Mais ye moto asala yango, ne sait jamais taso barepetaka lelo ekoma ndenge nini. Oyeteka na bar moko boye, moto ayingi na mikanda, atikeli yo. Soki ekomi na ofuta mbongo mosusu, notekelaka na mikanda wana, oyebaka te. So yana apesi yo voiture, omema, omemaka na carte rose ya voiture, omemaka na carte rose na kombo nete okesala imitation te. Voilà, Mosaka, olobi mpe trop, olobi trop. Même XL afata, hein, XL, XL afata mwana ma campagne puis fanatique ya Papa Chéri, mamu nazoloba po epa moto akala na mama Wenge oyo. Mosaka, tokende mwa moke. Nayoki kote moko so toyebi, tozonga. Olobeli likambo ya Papa Chéri abimisi bato boye, Papa Chéri aprésente bato boye, Papa Chéri asa boye. Tokende mpenza na point moko oyo ezala mpenza to éclairci mpe bato. So tobi totala na kote oyo obenga Wenge Maison Piaka, mais du moins ebimisi bamusicien oyo lelo génération oyo eyesala succès, mais tandis que na BCBG tomona baosala succès te. Donc différence ezali quelque part, ozomona te ke azomérite vraiment ke ye nde azalaki président. Motu nini na Maison Piaka abima asala succès koleka leader na bango? Mais tomona bango baza déjà ebele, cinquième. Asala succès koleka leader na bango, Papa Chéri abimisa. Papa Chéri oyo bato nyonso Papa Chéri abimisi nao na minute oyo, cinquième génération, moto bato balongwe basali ya bango. Ye abimisi tata, abimisi Blaise Boule, abimisi de la haine oyo babengaka ya ngoma de la pante, abimisi Blaise Bula. Nani aza na succès koleka baleader wana? Eh, momini ozozwa. Bana na bango, bana ya Wenge Muzika baza na succès, cinquième génération. Ntango oyaki Wenge 4 fois, BCBG 4 fois te, tout terrain comme Maison Mère eyalaka. Tolongola sikoyo na minute oyo, tolongoli côté ya Wenge tout terrain. Esalami sika. Wenge akala komona wani Wenge 4 fois 4, BCBG tout terrain. Wenge Maison Piaka eyalaka te, comme ya mare eyalaka te. Yoka Maison Mère na kati wana, bato bayene na kombo wana, bato basali Wenge na bango sika. Bamuta Papa Shiki akenda na bato tu, BCBG kenda na bato tu, Maison Mère eyalaka te na kati kombo wana. Botuna bango na kombo ya maison BCBG 4 fois 4 tout terrain. Maison Mère eyalaka, kombo na eyalaka te. Ta kombo na eye kombo sika boye te. Bani basali orchestre sika, biso togada kombo akala BCBG eza te. BCBG karaleka mpe BCBG eyalaka, leader nango ntazala yango ye mutu ayala kombo na bon chic bon genre. Yamoni biso tumona uti cross wana, ba Calvin Klein, mais mosu mona na kati ya ndako aza na veste, ndako oza na veste na batricot, ozotoka bon. Ah, petit nanga bapire, je bois baventrie, oki mpe kosala mission na flata bato na Lingwala. Yo ndongo olobaka bongo, moko ezali mpenza baolingela obule mpenza, babeti yo malgré kimwana kitambono. Nga nakoli, nakomi na moto makasi ya liboso ya Congo, bingema batete makasi ya liboso. Mobutu takanga bango bana is bana kitambo, bavie Dingo baye na nsima, bavie Big John baye na nsima. Nga banga grimace te. Moto na bunda nga mona alia 7 personnes na maison mère na ya maison Pierre na alia bango. Sikoyo na 20 ans oyo osali, eloko nini oyo gagné na kati ya kozala pembeni ya papa chéri na 20 ans oyo osali? Na gagné oyo mobali alukaka gagné ti. Yo ndenge oza boza mwasi. Mwasi nyonso un jour vision ezalaka mariage. Boye te. Mwasi tomonaka mariage eleki tout. Pas na ye parce que mariage nde kopesa nyonso. Po bino basi bopesa mibali kaka eloko moko oyo totika mibali nde topesaka bino. Comprendre? Ah, yo opesa nga eloko mosusu te, ozaka na eloko moko opesa nga. Mais mèche na yo, soutien na yo, bracelet na yo, jean, polo nonga fona somba ngo. Donc moto abimisi papa chéri abimisi de la haine, abimisi ba masta ne batata, bana succès. Mise ni akobima koleka ba masta na ye na succès. Aka fier sota bana bimisa, bango mpe babimisi bana. Différence ya biso na basankala ba piroger yango wana. Bango basalaka pa moto papa chéri abimisa, nga salaka pai papa na ngo, nga na papa na tobima pai mo papa chéri. Tomela même mabele. Makambo tout tokoli pai moko na vie de la haine. Topai moko. Donc tozalaka fier. Lelo tout ba musicien na biso ba Fabregas bana na biso. Ne ba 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 Bram ba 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 Ntekulu na biso. Hein? Petit mosusu azwa libabe mpo akende alia mbongo ya Caligula. Amemi na matabisi aleki ne yango asila kombo na ye wana asusu te. Otala après Gino eh ya kende pa Caligula. Obi Caligula kita tala mitema mabe. So oyoki nzembo akama pa omoni mabe no nsoka nango. So olingo bandeko so nzembo akama pa omona ke non mabe tunaka nango yango Caligula. Ye Gino akenda na pa Caligula memi na leki ne matabisi. Yango moni ayoka na asusu te. Ayi pa Kolombani wasenga ayebanaka te. Lelo komi alongi tirikala te akoti Grèce. Biso toza toza maison piaka te soki musicien alongwe bazwi image bakomotia na TV. Monte miko bayanki basala na ba petit piroger bazwi image moko ya kala ya Ferre azotumba ata mosusu binadama image moko ya tata azotumba binadama mais totiele bango mpe image ya tata azotumba mpe de la haine. Tukoyo natuni bango appareil na bino ba image ya moke to ndenge nini bozwa mpe botya ndenge bofinga bino na basankara bofinga papi na papi tolekemba nde bofinga Deplick bofinga Héritier bofinga Ferre bofinga Fabregas nyonso alongwa bafinga bato nyonso so olongwa fo bafinga te bazwa mpe image batya ba image nde bafinga finga bo bakolo image bana émission mo Molière bafinga su Kojak nde bofinga bango nyonso tout toyoka bafinga na petit bouton bafinga le bogar nde bofinga bango nyonso toyoka botya totala bino bakolo image bosuki bomoluka image ya Ferre kala te lelo eyaka nango soki oza mwasi tout soki akabwani na mobali abata abetaka fo masolo masolo fo mobali mais lelo Ferre azofinga bino te azoexplike histoire ndenge ayaka na 1996 tomoni moto apresentaka ye petit na ngai Héritier Watanabe grand chanteur kaka neti Ferre alobi mabe te abi moto asimisaka mikro moto ya biso papa chéri okobota pa mama na yo moke okola no na France moyebi kaka ata mama leki akolisi yo ata mama kulutu akolisi yo moyebaka ke moto abotisa ngai mama lelo Ferre na Héritier bazobeta lisolo ya maternité na bango 96 pa bapresentaki na papa chéri eza maternité déjà fin mission mpa na biso le reste mwana debrie na ndenge na ye ozobule bana tala na bango bayebani na tala na bango comprendre bongo odiembela nsima tala na bango tozoki mpe na maternité na bango papa chéri aza maternité ya clan Wenge mpa bango tout babotama. Et puis vaneke Ferre na 96 na ntango papa chéri azopresente ke non kombo na ye Ferre lelo kopresente Ferre kombo ne Ferre grand artiste ya ndenge wana mais papa chéri apresente na 96 21 après prêtre petit na biso Héritier moko aleki na le club aleki na concert na biso alobi moto asimisaka micro moto ya liboso papa chéri toloba ni maternité boye te atake kobima azwi bapale na kofutela avandi na maison piaka wana mais banda mpe alongwa banda Ferre alongwa Héritier alongwa maison piaka ekweya te bamba na osimba yango baye concert na biso babi un homme fort akonta na force nde nano papa chéri abeti 4 rumba ye moko nsima matisi Ferre amati Héritier concert eyaki kitoko Rotana Club aluwa yango 45 000 dollars yango misu babetaka yango te. Bon pourquoi akende kaka na Ferre na na Wata pourquoi ba musiciens bazalaki ebele po atala calcul ba nzembo esa succès na terrain ba générique te po tabu générique ezalaka ti po babengaka te na français ti bakangela yango nzala te po kanga nzala fo mpena repas consistant fumbwa na kufufu soso na kwanga zompra ba générique ezobima nango bamisi ba générique toki bapeti na soko bino générique yebi nazolanda likolo ya de la pente mpo balingi ba générique trop générique mais eza ti grand kala atikeli so générique te table atikeli so générique te lwambo atikeli so générique te bapesi ba générique mais totala nzembo nzembo eza na succès na TV oyo tozoyoka esa succès eza mibale nasali maso sali alingi na ngai te seli akomisi nga komelesa nafungola josama ya miso soki baboyi yo kolela te luwe nga nalelisa yo yembaka no kaka motema ezoke luka solution noki te nga lilita mpene. Ozo comprendre? Mais yembaka mpe kaka mpo avua yango mpe ezali. Ezali kutu na rime na panza. Oka kote mosusu. Adolphe Muteba tala nsima zonga moto nasela mesana na milelo nasela mesana na bashok akozwi mokano ya kolelisa ngai sala na ngai nyonso elingi motema na yo. Adolphe Muteba ye tala nsima zonga moto ozotoka te bachanson wana okapela. La chanson parle d'elle-même. Oyokango mwa baomba mwa barecto verso peti nanga héritier alobi papa chéri le prince confrère na yo abina travaille mokulu trop. Oyoka banzembo ozoka bina papa chéri frère ayebisi bamusicien na ye, musicien moko ayebisi nga abi oyoki ndenge BCBG ebeteli nga nzembo disque peti nanga wata abandaki na. Et puis tous les nzembo bayemba papa chéri na piste po lasa papa alingi bana peti nanga wata abandaki na ya Wili Etoka. Après ya Wili Etoka na vie nanga ngembo sikoyo bato kutu ayebi te, ayebi na mokili akabela bango bapla bongo pi peti na ngembo ye congolais ya ngambo mais pi peti na ngembo vanda na kitambo pi peti na kitambo ye ya Wili Etoka mutu na ye mosaka mais towelisaka te. Un jour toyebi tokokutana, omona peti nanga abandaki na nzembo ya Wili Etoka. Ozo comprendre? Ntango atelinga bi mais chanson de l'année inta Bernadette Masango, Bernadette Masengo bien nga mpe bien bayengaka bien kote miso Blanchard Mosaka. Donc totaki banzembo nini, faut sala étude d'humilie. Omoni bango ta baki so baki bana basi ngai ya mabe mpo so madeso makasi elembaka te. Biso bana proverbe boye, mboka oyo oteki madeso ya makasi bazwaka pongi wana te posto batongisi ebeli te, bakoluka obeto porte baya obeto pamba. Papa chéri ateka madeso ya mai moko, kopo moko madeso elembi ya bato balukaka ye, balandaka ye. Ce n'est pas pour ye ala bapatron trop ke maison piaka so si patron si patron mona biso toza na tendai maboko banque les jeunes bourgeois mwana moke ya boss oyo aza na 22 parcelle si immeuble na pays oyo ye aza pa na biso leki petit frère propre ya papa chéri jitonga susu. Omona moloko ya Patrick Bologna, le projecteur du parlement. Même na parlement soki courant katani, soki aza pembeleke ebele bamona mpo atiola. Omona Cardozo Mwamba tiola lisusu diamanta oyo nanu badefisa ye mbongo te, bakabela ye mbongo te me babanke elukaka ya boyaka ala mbongo nde na maboko. Omona moto lokola bana biso, omona lokola moto lokola via da bombole batiola kaka via da bombole. Donc moto asomba atekela so bacouleur totyaka na bakara na polygare soki kongela kongela combien de car patron ndenge wana opapa chéri abeki que ça soit la hausse ou la baisse du dollar ye aza na kati akweyaka te. Ada bombola ashe biso omona bato lokola bawili lumi na frappe accord veut dire saper moko azotongatonga koma na niveau baferme na baappartement ebele ebele. Wili lumi na frappe encore na veni na cinéma na kenta na appartement kitoko lala pongi. Wili lumi na frappe encore mutu na ngai mutu ya papa chéri nayebi mpo papa mpona papa chéri. Omona lokola ya Pierre Tambo ekoko bwana bato ya lar ba papa chéri babrise pagne balingaka papa chéri. Donc bato ya lar tout mais kuna olaka kaka bazaka na vie ya Rika Mboma monzanza ma vie na ngai bana nano ave PDG MV bateka bato mosusu na Gambela maki na chambre froide akwea mpa kopeye groupe électrogène te omoteka tomso na Gambela. Donc oyo tomso naza leki ya ngombe. Donc bref, maison Pierre apene na maison Pierre bana bavandu te. Omoni ti oyo ekomi ke bakweleki bango beaucoup de coups basali triangle ya pangi plus pangi égal pangi mamba tribalisme ekufa. Mobutu aboya yango, président biso mpe Joseph alingaka nango te. Bana poto mpe bakombata balingaka tribalisme te. Bamasa nanga bakombata bayala bakombata na lela bino mibomi ndenge yala basali tribalo tribalisme triangulaire ya pangi plus pangi égal pangi bayaka. Donc bato bandu na bandu basangani bakomi na technique moko tosala bastade te. Moto asala stade ya gouvernement Johnny Ede te akufi asali stade te. Conseil nini okobeta etonga stade yo tovandaka de la pierre avandaka na de la paix awa terrain karamine mpena terrasse te mpenza na ni clôture ni brique ni filet akobana otonga yango neta bongisa fake bongisa terrain Bandundu. Non, eza baventure, eza cope moko boye bayebi kaka nde bangi basala soki mpona ndenge mpona ndenge nini. Johnny Ade atongi terrain bale te tobeta nde ndule yango moni tika ligula akoma moto aparke discussion oluka discussion atindi mwana soki boswanisi ye bamaloba esuki bureau na parquet baplainte basalaka basimbaka bato bakoki mpe bakashe te babimabima na bango. Donc tobeta nde ndule bato baki boye soki parfait topesa susu solo makasi te bondima ngana ya parfait soki parfait kobisa so odere nango te bondima ya parfait savon ekopesa su mousse te fulufulu na savon ezobima te bondima ya savon. Voilà, tokoma okoma mokie mokie na oyembaka kaka papa chéri ayembaka na ye kaka bagrimace wana ya te moto abandaki stratégie na paye komi nelita bembo te ya Gabi. Abima na bacercueil, abima na bacroix. Bozi Boziana abima na eloko te, mais lelo toyoka Bozi Boziana ya vieux Gabi, toyokaka te. Takinga banda bastratégie na bato balata, amaske bato mpena, babenga babouffon, komaske bato nde bamaskara wana. Akota na bacercueil, banzete, bakitalatala, mais lelo Takinga jete longola bolaka susu. Mais vieux Nyoka Longo azobeta stratégie, ebetaka te, faut beta nde ndule. Stratégie eza lokola nini? Ya baingrédient. Sikoyo bato bazanga stratégie bina papa chéri, baza bina repas consistant. Papa na ntongo abaka te mbongo madesu yango, ya litungulu yango, ya ndembi yango, ya fufu yango, ya makala yango oyo, ya loso, bato mpe loso yango. Papa baka bolamba ma madesu, mama ye moko fa ya mayele ekenda misa baingrédient, bakombe stratégie, mwa ndembi, mwa matungulu. Papa soko yale na ye, donc miziki tokati yo te, donc ozobimisa kaseka ya kobimisa. Eza différence ya papa chéri na de la haine ya moko, de la haine, de la pente nakela yango. Bomi ofinga eta physique ya président na ngai, bobi aza libumu nene, a bourreau. Nazala nanga libumu nene, so nasali physique ekita, nakende na de la pente, makolo etengama, physique nyonso mpo makolo ezonga normal. Eza te bokotaka. Na biso yoke no vomi, nazala libumu nene na physique ekita, mais na de la pente makolo etengama nga eloko, ata babeti nga mato mpo ezonga. Wa fo tuna gabala, moto akoyeba makambo oyo. Donc makolo ekozonga te. Donc bref, nga ga nanga liboso akola bongo ti lelo azaka bongo ave mufu. Donc vomela nanga libumu nene, bofinga président nanga bino mpe to bofinga bokasi papa chéri la vie privée, bofinga aza libumu nene, bourreau. Problème te, baliaka bilo monene na président na bino te. Papa chéri alia bapate arone, babiftek, bacroison aroniste. Président bino alia mikungu, misili ezwi moi ebele na balabala, ekauki, fo akonda ya monene ndenge. Donc bref. Donc bref, no nde eleki ebele. Bato bakanisaka kombo ya de la forêt olingi atambola na baléopard na maboko te. Kombo de la forêt, ye azwaka stratégie eleki, azwaka bakombo ya balabala. Ntango naofanda na avenue de la Forêt, mpo masalanga Serge Ketebi, mpongo nayebani moko te, bena beta Serge Ketebi bale. Serge Ketebi ya na ye abotana Konga Mobutu, ozobule ya balaki baki na famille présidentielle, bandako ebele na Congo, ndako na mama campagne Congo, musicien ya mibale, musicien afutela kuna na avenue de la Forêt, ozobule pa Serge Ketebi nde azwaki kombo ya de la Forêt. Soko bato ya maison Pierre bakanisaka de la peine, de la haine, ata de la forêt poaka na baleopard na maboko. Maison, bato ya maison Pierre bakanisaka de la haine, de la pente, bakanisaka aya yango mawumela. Bango bakanisaka ye, babengaka ye bongo mpo atambola baleopard te, mpo anova ya avenue de la Forêt. Yango azwaka kombo ya de la Forêt. Papicho likolo ekemba, Sankara koyeba nango te. Pi Roger mpe faux Pi Roger, mpo Pi Roger, Pi Roger Ibula pecho asala internet mpe sobe ye mpe moyeba makambo oyo ya te, mpo trop de chemise ya rouge ya doublure, on dirait taboulé na Olympia ya 1974. Donc yoka yaya, sikoyo ayekozwa kombo de la paix quand ambassadeur de la paix, ntango alongo wana, asomi lupango na de la paix yango omoni. Donc azwaka kombo de la forêt ntango azalaka kofutela na de la forêt mpo baserge Ketebi. Bato be bayeba makambo te, mais fo naspikaka bato te. Ntango nayebisaka bato ke ngai nayebi Wenge koleka bato tu, bandimaka te. Wenge eza boye, papa chéri asala Wenge, ozobule papa chéri asala Wenge, Wenge nde esali bato wana maternité. Ce n'est pas pour rien l'action na 1996, ntango azobisa bato tala Ferre yeyo, bolobaka Ferre moto afula ye de la pente, mais nalakisi bino na 1996 moto afula bafula Ferre. Botala Ferre yeyo, bobengaki Ferre, Ferre Gola na 1996 ezalaki na bana image, ozwaki image te. Moto alakisi ye de la pente te, moto alakisi ye papa chéri binadama héritier alobiki abota, moto asimisa micro papa chéri. Papa chéri aza maternité. Soki oboli na yo ndosha modoko, keluka lar na yo, ozwaka baconteneur na bapine, ozotekela Kongo mobimba, tozosomba bapine mpa na yo. Luka la kokende te, luka lar na yo. Azwaka komba de la paix ntango akoma asomi lupango na avenue de la Paix. Soko bakanisaka ambassadeur de la paix na biro nini, na biro nini, akoma babalabala de la Forêt ntango azafuta de la Forêt, de la paix ntango asomi lupango na avenue de la Paix, n'est-ce pas masa? Yo mona ma campagne, babakasa de la Forêt mpo asambola na baléopard na maboko, non? Bon, Mosaka, Mosaka. Bakendaka bongo mpo bazofinga vie privée ya président na ngai. Ah, nga natanga ko bokanga dapo na bawera fo bokanga komba Ndosha Modoko na Kinshasa. Ndosha Modoko neti Ndosha Modoko akendaka concert na bango mpo akosa bango, aza moto abcbg. Tokabula tala tantine loi mpe nde basalaka yango. Bata bandoni, bolimbisa nga, nga aza na nga 50 moluba, 50 mokongo, mais loi mpe ya vie ya Congo esalamaka bongo. Ezalaka bapatron baluba, omona batravaille na bango bata bandundu, eyalaka bongo. Biso mona moluba, mona mona mosala boya moluba te wana wuti Mbujimba, esika azoka place atangela. Ezalaka bongo parce que na Congo bato bakangaka yango na clé ti lelo. Bastar ya Congo eza baluba. Omona moto atya 9 bi na bale na kane ti lelo, yaka ndai mutumbula moluba, bakasayen bakanga masolo. Okomona papa Lwambo mutetela kasayen, azaka kasayen. Okomona nakomisi musique na biso na bana mibali na groupe folklorique. Ya makasi ezali ngeleka, mais moto akomisi yango fort na bana basi, Tshala Mwana, Baluba, Baluba kaka, bato ya Kasai. Omona Papa Wemba, grand chanteur de tout l'état kasaïen, motetela kasaïen. Donc Bakasaïen basimba makambo. Omona lokola na boxe, Belgique ya Moljika, champion du monde na biso ye wana, africain. Donc Bakasaïen kaka. Omona premier cardinal ya Congo oyo, Malula, kasaïen. Omona moto asala osatire musique oyo tobetaka lelo awa, hein, comme ne Grand Calais, ngai be nakoma Joseph Chamala, neveu ya Malula, Moluba, mais puis petit na ye, moto Bandundu, Tabulei. Omona Papa Wemba, kasaye, puis petit na ye, Emene ya moto Bandundu. So kaka bongo, omona patron Moluba, moto alandi ye, moto Bandundu. Esalama kaka bongo. Okoya ti na Wenge, okomona patron Papa Chéri, moto alandi, akotiele makelele neti akoka na ye de la haine, Bandundu. Donc basala bango bongo na ndenge mabe te. Bato ya Bandundu batanga trop, bamayele ebele, mais soki otolandi bango, batanga trop, bamayele ebele, mais na loi ya Congo, Baluba baprima sava na biso. Moluba to asalaka avion na campus wana, avion na commune Kiminga, Moluba kaka. Donc na eza loi, nakobongisa te, bato bani bakoyinaka te, mais eza loi ya Congo. Loi ya Congo, Baluba baki na top na masolo botoki na boposant nyonso ya Congo. Grand leader charismatique ya boposant oyo, tina ebembe, ebembe ezosala opposition, bakokunda ebembe te. Donc moto akufi, mais azosopose tina ebembe. Jésus tokunda na 3 jours, akundama premier jour, troisième jour asekaka. Lazare akundama premier jour, quatrième jour asekaka, asekaka. Mais ti lelo tokokunda vie Chichi te. Anani Moluba, l'opposant aleki. Voilà, omoni eloko mosusu, Mosaka. Olandaka ye neti na mwa makelele moke ya kolanda pembeni, omona vie Gizenga, moto Abandundu. Eza neti loi, eza neti loi nga te, eza loi ya vie nga te. Papa Chéri na Wenge, ye moto alandi, moto Abandundu. Eza loi ya nature, ngai te. Voilà, omoni sikoyo eloko mosusu, toluka mwa moke, tozonga. Mosaka, soki tobi totala baleader, bino bozobundela, obundela Papa Chéri, koto baobundela de la Forêt. So totali bien, ntango de la Forêt azwaki problème, moto ya liboso akendaki kokita sur le terrain, sur place, place Wera asalaki accident, ezali Papa Chéri. Bagénéraux tout baleka na Congo, bana succès, basala babula danger, mais nani asali impact na kombo lokwa général Kanyama? Anani? Moluba te. Voilà, nazongi na question na ngai, nazongi vraiment na question na makambo wana nyonso nde esama badeba oyo koto bomema na boloko nyonso. Mais komonaki ntango JB abukanaki, Wera azali moto ya liboso ayaki. Wera ntango asali accident, JB azalaki moto ya liboso akite sur le terrain. Mais sikoyo omonake bango na bango bazo te. Oh, yango wana nde elobama bongo. Bon, nakokosi na ndeni. Papa Chéri, mokolo azwaka choc ya loboko, mokolo ya liboso, vie André Kimbuta apesisa bango mbote, bapesaki mbote na Grand Hotel. Azongi, asali sport na ye, asala sport, akwei, azwi choc na loboko. Nde sportif to abukana, tomona baCristiano babukani, baMessi bafandaka ba 6 mois. Ye mpe asali, azwi choc, abukani. Ntango abukani, Papi Cholikolo Ekemba aleki na TV, ayebi, omoni liboko ya mama ndenge ekwesi Papa Chéri. Président Wera batuni, abi te, moni biso Sankara so ozopekisa, ezalaka ozotinde président biya koloba bongo. Oyo nga combien de blâme nazwi mpona Maison Mère? Olingi otumba bango, mokolo abengi yo mbala nsima kobandela te, kende elongola yango. Mais lelo nakomi na ta naloba boye parce que bafinga vie privée ya président na nga, vie privée ya mama bana na biso. Bango bakasi mapataka na vie privée te, bango si ye moko président na bango aza na vie privée te. Alors tokende yango sikoyo boye. Sikoyo eloni esaliki bokoma ntina baniveau ba vie privée? Moto abandai mamotu, komona ye aventurier ADT Yanki Mpuyi, aventurier parce que aza administrateur technique na bureau nini na zamba kuna, bureau ne yaka te. Ye mo président na bureau te, boya na bureau. Sikoyo alobaka na TV ke bato wuti Bandundu, tokekanga Papa Chéri na président na bango. Eza na sens boleki bamai nde bokokufa na bino bonzela nzela te. Bokenga Papa Chéri, Papa Chéri bokanga, azobeta conseil ya 100 dollar, bino bokanga, bobeta conseil ya 20 dollar. Bozongela nganga biso wa mteya mabe. Obi oza Moluba, koma okopesa zo kisi? Au contraire, bokozongela ngai na kozongela, opesa mbongo na ngai, tomona yango, tosombeli omo ekoki, okosongisa, change kopa. Opesi biso kisi, moto yango akweya, tozonga biso osomba jeep te, ye moto azomba ba 20 jeep. Ndako nazotonga koleka baministre, basali miso na ndako, tozoboyaka ya ndako na ye, azolata bayoshe bachere, ba 22 000, ba 72 000, biso toujours mona kato. Bon, sikoyo ndenge nini kisi yango opesaki biso? Ou bien osali au contraire ya kisi, ou bien oza Moluba. En tout cas eza biloko ya mibale: ou bien eza contraire ya kisi, ou bien eza Moluba. Po comment? Ou bien ata so moto famille ya Papa Chéri, mpo kabengaka mwa asalanga bongo, asalaka mana. Okenda no mpenza epa banganga? Akenda mpa nganga, tokenda otikaki epa nganga. Nganga asengaka ye 4 maki ta, topesi mokongo, tomoni nganga na coin azosomba miliki, sukali, lipa, tokengele boye, asali café degré, azomela yango. Totyaki bameki yango, basina mai ya biga bleu to tokuti wana na poubelle. Ngabe oyo apesa biso sokisi ya kolia oyo to nini? Nagangelaka bino na ndenge mabe te, katelaka ndambo oyo mosaka ezala bagambi, katela ngai, katelaka maki na biso moko. Katela ngai na kati parce que maki na biso mwa kalinga yango nabi abanganga babaskivere maki et puis nazokalinga yango ewumelaki te maki mpo sosoki mwa sosonga ye na mwa vitamine. Mais du moins ozo reconnaître que ntango de la forêt asalaki accident, kasi moto ya motema malamu te eza bongo. Nabi yo kosambelaka lisusu te, ozangi communication na Nzambe. Nzambe azosauve, omona nanu te osimi place moko nzoka courant eyalaki okata place moko oti bangi batutaka. Nzambe azosauve malgré osambela lisusu te. Ndenge bango balala so baa na problème, papa chéri alataka so bakopena te. Nini papa chéri alataka basusi ya bana Wenge? Parce que ye nde papa ya Wenge, ye nde matenta Wenge. Babai bakabula bana te na film ya Bible, na l'histoire ya Bible oyo nkolo mwana ata bani roi katela biso ye katikati. Ndenge mona moto katikati azotambola, katela biso katikati. Mais roi alobaki te. Ye nkolo mwana abaki zwa interroi bitala nkolo mwana yeyo nde papa chéri lokola bauta na maternité ne. Soki mwana azwi pasi, ata pa mosusu tuna babone babone oyo babotala bapatron. Soki mare azoyeba teke lifantone bangi baniokolemo ndenge asalaka, esalaka mawa, esalaka mawa. Donc atalaka soki nyonso awenga azwi problème ya la Dolphe, ya la Blaise Bula. Nga namona na TV te ya misu boye na mariage ya mokonzi moko monene, papa chéri azoyebisa ya na Blaise Bula oyo ya motard présidentiel wana, JC Bula, j'espère, ebisa masta na ngai ya Kinshasa, tokotya ye poids na Bralima. Oyebake même bana, bana basololaka, bana elingi koloba mpe ke eza mpe ke basololaka na bango, mais bino bokota barancune moko, bango basololaka sese. Lokola bana na ye bafingaka président na biso, biso ofingaka ye te, topesaki barespect. Ngai nabengaki bokilo, bon frère, nabenge baleader. Pourquoi le tout le kombo na koso na mai nakomo benge mpe ndenge babengaka président na biso? Parce que bana ne bakomofinga to soki ye atalaka azoko agir te, juste ozela ye agir. Alobi o bana nyonso bazofinga eza sopekisa bango eloko baotinda bango. Papa eloba bongo, donc toyo comprendre ke alingaka président na biso te. Ndenge abe soki maison pierre eyokani na BCBG Mwenga, ngai na koyalanga te mpo na koyala zamba te, na lokuta mpe na bango te. Mwenga ngai naza bongo, nalokola meme mende orchestre na biso. Ofingi papa soki na 8 heures, 8 heures 1 minute, na kotelemela yo bamolobi nga mpe na kotraite nanga na parole. Omona mikolo de la haine de la pente ya yango mawumela, omona ndenge esala succès parce que naza parolier. Tofinga ndenge moko te, bitumba ya contrat te. So baminga obetinga kuna, azongisa ku yango na bitumba misu bazokaka. So obetinga kuna, bamu molangi. Donc bref, soki bazongeli ngai, etali nga ti ngai nalobi kaka nasalika mosala na nga. Et puis nalingi nanga conseil te mpo botumboli mokulu trop, boketi na private na ye. Bino bana vie privée te, pourquoi kobengana babindombe? Bobeta yango te point, toyebi te. Ezali point. Bayebi parce que atouchaka private. Pourquoi babenga les bogar, babenga na ye les bogars? Baloba te parce que aboti mpe na mutu moko ya bango les bogars. Pourquoi babenga na ye? Pourquoi baswala? Pourquoi na Fredi Movadi na poto bapesa ye mbote, akoma frère ti lelo na nzembo bayembele na maison, na maison Pierre? Alinga oyoka yango te. Fredi Movadi na Londres wana, bayemba bakutaka na palais na ye, babinga babebisa foyer na ye. Bango baa na vie privée te, nyonso tu nayebi. Peti na biso Papicho likolo ekemba kaka papa, papa français, papa français osacrifie bana no likolo ya musique. Tia bana na internet, tokomante te. Tia bana no na internet, nga tiaka Sandra la Blanche, tia yo mpe tokomante. Osacrifie bana no presque mpo na musique yo, mpo na bavoyage. Tia bana na internet, oka papa français bongo te. Lelo bana bamonanaka te. Ya mona aza mwana moke. Wenge epesi biso, epesi ngai na ekabeli biso 20 a 20 ans déjà. Na 20 ans okobala te, na 20 ans okobota te. Boso tia ba age tokotela yango. Wenge mutaka mwana moke, soki mokoma mwana moke so wana calendrier, soki calendrier bakisi ba age ya yo, ozolongola ozo ozobakisa age na soso, ozozwa age, ozokola. Wenge ekabeli biso, ekabeli biso ngai na ye 20 ans, 20 ans. Wenge 20 ans, ngai aza na deux bana, ye aza na trois bana. Monga ngai yaya na ye na matendi, atuna docteur ngai nde na yaya moto aya trois fois ye te, ngai na ye trois fois te, ngai na deux fois. Alors donc ngai explique ye ke omoni ndenge toza bocommuniquer, très important. Note bien, gouvernement, bobosani eloko moko. Boke kotala basinistrés, bapersonnes démunies oyo bato bakufaki kufaki kufaki, bobosani mpo basankara Papicho mire ekwei na mire nsima mpe ekweyaki naki mvula. Boya wana kuna, so boye visite te, okoye maleme maleme mpo eza kafufu ya na so okoti bodindi. Même jipo akumisaka nani ekota te. So okoti oke libele abu pia. Botala na mosika, bomonaka mire mo bakoma na mosika, bakomi epekisami kosuba. Tia sasa makwanza na crépissage comme ça. Ozwaka mpe la bo bapoton, okendaka okendaka kote ni poton. Hein? Alors mire na bango ekwei yala sivie na ngai ndeki mbuta ezaka toki etalaka bato bakufi mire basankaka mpe ekwei te, basomba na mama kelele. Merci en tout cas. En tout cas. Kofuta yango te mpo apekisa bango 100 mètres banda na mama kelele ti bo 100 mètres bozotonga baconstruction moko anarchique. Bapekisaki yango, gouvernement biso mbongo mpona kopesa bino biso na érosion otongi mpo ndeko na gouvernement okoma mpo basangaka mpe mire ekwei, bakalaka fufu na mama kelele. Gouvernement, bozwa mpe caméra, botya kuna. Merci Gilles Kumbi, les garçons capables. Christelle Boanga, la patrona. Pona nini te na ye moko Dorcia na mboka Rostov, Dorcia bambote ebele. Donc tozokende na shit mpenza, tokomi mpenza na shit ya émission na biso lelo mpenza. Ezalaki bongo télé-réalité mpenza. Mosaka apupola, aloba oyo donc azalaki nango mpona koloba. Donc ntango na mire ku ozoloba te, nga mona alobeli yo. Bijou Kisula, Bijou Kisula. Donc tozonga vraiment Bijou Kisula, tozonga epa Mosaka mpo ete Mosaka aloba, abwaka mabanga na ye, esalaka bien vraiment. En tout cas, Patrick Ngeleka Maboko Banque, donc yo moko oza vraiment ya kosepela. Donc mingi ya koloba ezali, kasi temps ezopermettre biso te. Merci na Merlin Niwa oyo azalaki bongo na nsima ya caméra. Mosaka, en tout cas Mosaka, pesa ba mbote na yo na bandeko nyonso oyo balandaka yo. Bémission nasalaka na mbote ya te. Mpo na nini? Nasali PDG Ali Maimona oyo bayembeli wana, mutu na biso PDG Ali Maimona. Pesa mbongo na BCBG, bayembeli nzembo ta, bayembeli nzembo ezoyoka nango te. So bala sango ebembe, biloko toyaka na se ezipaka yango. Lokola babetaka nzembo ebembe, asenga luketu banzembo tu mo ebima eya te. Sango ebembe elekaka bibembe tu, eleka bamakambo tu ya famille. Ndako ebembe bakombaka te. Siko PDG Ali Maimona, bayembeli nzembo kuna. Yo apena moto amweke BCBG, pesa nonga mbongo alma service wana, makambo ebele. Pesanga nzembo, mbongo bayembela yo, ozwi mbongo, opesi maison piaka. Siko kuna nzembo esala succès, nzembo ya bibembe. Or na famille tuso wana ebembe, masolo mosusu bokobete koleka ebembe ya te, mpo ndako batanga bakombaka te. Ngai nabengani locataire na biso te na na commune te. Lelo père azobela na ya boye, nakuti babeta nzembo na zenga luketu oyo ya nzembo ya bibembe te. Natuni petit na ngai Osako uredi na sort père adaye abi te, azanga eh bima bima locataire, bima locataire, bima. Ngami komo obeta nzembo esprit de monde na il faut bima to na parquet prévenu. Nazongiseli yango te, nazongisa malemba mo papa pache, nazongisa na opesa ye. PDG Ali Maimona na bino, PDG Ali Maimona, nzembo ya mibale bayemba sukuna te, ezobeta, ezoyoka succès eza te. Kutu troisième chanson ekoti mikolo Kaligula venanga karma. Sikoyo bango bazoloba bazosala album. Yo na part na bino, na kote na bino, bozoloba me bozosala elo te. Yo kasi mesi abetaka makasi poani mpo Cristiano bazobeta makasi kote kuna te. Soki papa shika misa album kote kuna, album ya nango te. Nga soki mwasi obinisi nga zenga luketu lobi, soki oza na esprit de mort lobi na santi kokoyelanga cercueil, mokosu mpo koyebetelanga mama bacroix, mokosu mpo koyelanga meminga na cimetière, po eza bana mama bibembe e nzembo te, bana nzembo te, babeta nzembo te. Toka ombeya ndenge mona bahymne national. Soki babi tochange masta, soki oyoka tochange debout congolais, tomodifie yango, ombeya kilo wana, otya bakilo bazenga luketu wana, esprit de mort. Nga so mwasi obengisi nga kaka kosila esila, nazwi lombanda semaine na bino ya Belgique, komeka te, komeka te. Mosusu avanda yango, place tobina, tobina nzembo wana. Si tokufila petit, tokufila so mosusu. Voilà, vraiment, tokomi na tosilisi émission na biso. En tout cas, luka makambo omona retour, luka makambo omona retour. Donc na bandeko nyonso balandaka Eco RDC, lokola Benin Tolo, donc Benin Tolo ya ngai ya kati, Benin Tolo, donc wumela. Aline na Paris, Aline na Paris, wumela, vanda na ngwende na yo parce que ozo mérite yango. Nanushi, Nanushi Ndoma, Nanushi Ndoma, Ndoma ya bananushi, wumela. En tout cas, eleka ezala kitoko mpe ezala bien makasi. Tokomi bongo na suka, tosukisi émission na biso na mokolo na lelo. En tout cas, numéro, voilà numéro. 00243 9 98 12 37 12, plus 243, hein, 9 98 12 37 12, 9 98 12 37 12. Bafanatique ya papa chéri, soki boza 8 millions na plein plaisir lelo, nakozongisela bino te. Bino te bobisanga félicitation Mosaka, trop c'est trop, félicitation, trop c'est trop, félicitation, trop c'est trop. Vraiment na namoni moto moto abinanga te Mosaka boma moto, bango to trop c'est trop, parce que maison mère bapesa esprit moko ke bakofingaka papa chéri, vie privée na ye, bafinge mobimba, azongisaka te. Non, même na ndako ya baba, TV elobaka. Nga aza baba, naza TV na ndako ya baba. Loka te ndako ya baba, TV eloba te, radio mpe eloba te. Nga aza TV mpe radio na ndako ya baba. Et puis nayebi vie privée ya président na bino koleka bino moko. Bomoni na keke nango, nga azosala bepreuve bino kaka maloba maloba maloba. Tomisa balle de match kala te, parce que bino bana patron, bana banzembo lokola biso. Donc bocomprendre nga, même Jésus na église azwaki fimbu te, batushaki mpa, batushaka te, azwaka fimbu mino na fimbu. Donc botushe mpa, botusha te, tokokenda bino boye. Ngai nasepe toswanaka na biso, nazosepe te, maki eparke, toswanaka na tota so bokoloba nanga. Olela te. Baza 7, bokomi 8, nga za nga moko. So boke parquet, donc na bobakisi na basoda, bomi baventrier po toswanaka na biso nanu. Bomi toswana, tala semeke naleki no na koloba. Bokomi 8, nga moko, boganinga te, nga moko. Merci Arcel, Arcel Afata. Petit Roger batini nga image na subi na koseka petit petit wana Roger ML merci na ba image. Mutu atina so image na so poto Roger ML. Puis Roger bi ba puis Roger na film wa chola babi. Eh mais mutu photo papa chéri na tonton Skol ba tiango na nyoka longo. Est-ce que pone na ba mon académie aza couleur ekokaki te mpo a dessiner président elongi ya président na bango ndenge natiaki papa chéri soki mwana académie a dessiner papa chéri couleur esilaki mpo a dessiner président na bango oyi président na bango de la haine de la pente ya yangoma wumela wumela oleki bango na bi eh, sikoyo pure jabi te wana ezalaki bato banamata na piste oh bati dessin ba président na mire omoni alakisi oso ya lwambo ti onalakisi yo ti tomoni ntango lwambo akufa babengisaki ok jazz zaiko wenge 4 fois 4 tout tere bcbg bazwi bafoto ba leader tout batie na mire batie ya papa lwambo kondo raison bayelaki batie ya papa lutumba représentant ya ok jazz batie ya vienio kalongo représentant ya clan wenge ya clan zaiko batie ya papa chéri représentant ya clan wenge mwana académie adesinaki bafoto wana kodesine elongi ya de la pante esimbaki te ya de la haine mpo papa antani babengaki roi de la forêt olingi atambola na baleopard na nsima te ntango nafuta koma roi de la forêt nde nabeti yango ewuta ntango nafuta de la fini de la forêt loko alinga bastratégie trop azwi koma balabala alati yango oyo babengaki de la forêt ntango ake futi asomi lupango na de la paix la veine de la paix na ma campagne mpe azalaka azwi soki koma ambassadeur de la paix alati yango ngai nafandi na bandundu soki oyoki koma bandundu pourquoi kozwaka koma babalabala D'accord, merci en tout cas ya koloba tosi tolobi donc euh, émission na biso ya lelo to pe télé réalité na biso ya Mosaka donc euh, tosilisi bongo awa en tout cas bandeko nyonso bozalaki na besoin ba réponse bozwi ba réponse na bino maman Brigitte maman Brigitte Nsomi donc maman Brigitte Nsomi motema sombi maman Brigitte Nsombi donc grand, grande sœur propre ya Gilles Gilles Kumbi, les, les garçons capables. Donc, euh, na pesi bino nyonso ba merci, ba merci, ba merci, ba merci. Nazaki na bino nyonso na ebandeli ya émission. Donc, euh, ndenge bozalaki na biso donc ke vraiment bien. Merci na Merlin Niwa oyo azaki bongo na sima ya caméra. Moi mobali wa mwindo azosala makambo ya kitoko. Mais avec mon boss Jean Tubo Tubwabwa azolelise toujours. Mon boss Yonde Makambo. Eko RDC nde makambo. Totikali na bongo na bakozela kaka ba remarque na bino tokutani bongo mbala sima. Check.